Bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien, bien. Ouais, je suis en France. Place Navanda. En France, mais na Kinshasa. Dans Poutouville. Bonne année les amis. Bonne année na bien partout où vous êtes. Bonne année na bien. M'attends bien par la grâce de Dieu. J'étais très malade à Kinshasa. 2 semaines. Covid. Maintenant, on a cet examen Covid. Betanga neti na film. Mais nzambe abikisima. Ebele oyo bakufi na 2021 mais nzambe abikisi yo nanga yo moto otalanga il faut tokumisa ye tozala kati ya bozoba te. Alors lelo nalingi na expliquer elika moko bandeko. Je suis la seule fondation à part ya baprêtresse bamama chou ya banani na banani ka baniveau na biso. Je suis la seule oyo amemaka bamembre na ye afuteli bango baavion et plutôt afuteli bango babillet bamati baavion bakei mosala okeba Congo toke na voiture mais ere tokende bamaniema Lubumbashi toke bambandaka toke bagoma naobilisa mbongo nanga ya bapapie te to naobilisa mbongo nanga mpo tokende kotravaille. Ok, donc nde elobaki bambongo bino bozoloba bosali baémission wana bovandi bolekisi temps na bino ata bosali 20 émission lelo nayebi soki na bayebisi bino ke na répondre parce que bato ebele baobenga napesa bino ka explication réputation boye na boye ebela bato oyo baza awa oyo bafutaka bandako te baebele et puis moi eza ka na ngai te naoexplike bino une chose eza ka na nga te nga na eloba te ke nazangi mbongo naboyi nde kofuta. C'est le problème ke naboyi kofuta. Pourquoi naboyi kofuta? Tokende na histoire bandeko balandi nasali 23 voyage il faut bokonta mpe yanga na ya poto na baprovince nasali bavoyage ebele donc nakofuta ata ndako ya 2 ans na voyage oyo nasali na bamembre nanga bientôt toke Dubaï. Je suis la seule fondation et puis à comprendre une chose que si vous en avez plus faux ou en étoile ou en doubounisamaka bana na comprendre on a qui passe sous ma cambuti na qui passe sur le roti baneko na zwinda ko na 2019 garçon mo na yebi asali cop o na sa petite na mo boya utu so mbandako bato mo bazaki ona ba otobima asa na difficulté luka pe amuta kota parce que foutela ke crédit. Yo pe na webi so somba parler olingi te ngabi na somba c'est pas encore le moment je vais acheter. Ngamo na yeba ki na za ba difficulté na ba banque. Bandeko to ko kutana na ndako yango na pesi pe mbomba moko. Na pesi 6 mois je pense, 6 mois, 1 mois encore na 6 mois ou 5 mois, je me rappelle plus. Mbala moko. Yo va na ndako na putoa. O pesa mutu 6 000 $ mbala moko. O pesa 6 000 et plutôt euros. O pesa a pesi na binga voyage en na ibana na mama bazakali. Oh mais il y a des travaux, travaux à kosala babi ba otinda mutu na fin du mois basala ba travaux. Ça fait 3 ans. Basala travaux morote. Ba toilette musu eza et comment sous les aboucher to kango to blokango parce que basala ba travaux te ndako eza ndako ovanda te. Je vous dis, il y a trop de problèmes. On avance. Bandi qu'on a payé mbongo, to konko futa, travaux, to koya, travaux, to koya. Jomo to vanda boy. Gaz et pétant. To kima et to bima. Na ko benga bata EDF na bengi bango pe. Ba ye wana ya gaz. Batali ba bloquer gaz. Batali tali nde bazara. Ba bio il faut benga plombier. Plombier ya tali ba gaz ou tout ça. Ah, mais moi je connais cette maison. Ndako ezaki basala ba karaoke et tout ndako eza ba problème ebele ndenge eza wana asolola na bango pe na pasaki bango ye so toza mutu pe no andima ko bango na passé oh non ndako ezali ndenge eza wana il faut ba bandela ba travaux ya zo ba senye bango so 7 000 ou 8 000 non c'est souvenir ensuite makambo eleki ebele talaka basi mais c'était il y a beaucoup d'argent en fait babi il faut ba bandela makambo nyonso comprendre
oh toza na mbongo te dani tout ça natiki mundela olingo vanda te na beita oyo natiki mona mwasi wana awo mbongo eza te j'étais obligé parce que c'était l'hiver j'étais obligé ya kosomba bachauffage nakongo tata na babocoin mpo ndako eza monene parce que chauffage ezaka na gaz ndako eza monene na baduluka naye mpe mosusu bachauffage mosusu nasomba baconfort ama mosusu nabeta boye nake pa fimo boye okotombiki fio avandaki apanda so inani avanga waoto olongwa mama yoke na ndako wana okoti sika ngabi wi nakoti sika naza na ndako boyeboye nagambeta abi epa bana ngabi mama ye ozwa problème fio wana mutu te abanda obetelanga mpe bapo abinga banda ofuta chauffage ba 1300 1400 ya chauffage nga mpe banda osala nga boye biloko nyonso eza bouche kuna biloko boye abanda oyebisanga mama nasali batravaux awa opesanga mbongo te nasala batravaux opesanga mbongo te nasombi bachauffage na ye nango na ndako kobranche bachauffage botuna Marlène ayebi ayaki vacances na ndako na ngai tozosukola na mai tozochauffe oyebi yango te oyebi yango te bamai ya kochauffe tosukoli tochauffe tozwi na cantine neti na bled toke tosukoli ayebi oyo nazoluka mbongo mpona asalisa batravaux nazoluka mbongo nasalisa akosomba ndako bia otia balocataire sala batravaux courant c'est la mais nasombi siko bachauffage wana nyonso courant ekomoso te bandeko même na awa oyo naoyebisa bino na mwa oyo mwa ya pamba je vous dis omoni 1260 chauffage 1260 chauffage ya mwa moko eya 2 mois te mwa moko parce que gaz esalaka te on est obligé ya kotia chauffage situation nde ekomi kokende nazofuta tozokaka bongo baotinda bato beaucoup d'argent tooluka tozwa crédit mpo tosala batravaux etout tozokende kaka po courant ekomi bongo na bimisi 650 na futi bayebi yango mpe très bien bachange boîtier babenga yango boîtier ya courant mobimba parce que ere ebande kosaute bandeko bafisible wana eza bafisible ya kala ezala su te toluka yango partout nga na cousine na nga parce que tovanda nga na mama na cousine na nga edmo et puis na bana alors toluka bafisible eza te nabengi su bataide babi il faut changer j'ai changé j'ai payé yo tofutango oyebi yango te ofutango ofuta te so bosuka likolo mai ezokita twana de toilette tokanga bloqué naobenga baplombier baoya lelo badebloke lobi oke toilette boye bloqué mai ebima te kaka bongo tozalaki obligé tokondane yango totikali na toilette moko na ndako ya monene boye oyebi te oyebi yango ti lelo 3 ans tinda banene otinda te kaka kosenga mbongo navandi na bamalili ya nasombi bachauffage na nga yosala nini eloko te tocontinue tobanda okende ngabi naliro makambo ekende bato bakoma okonseye nga ba 1200 ba 1300 oyo naofuta ya courant okezaka ti lelo nafutaka ba 1200 naokende yango ti wa boye eza baperte nga mpe nasala kopa pale nasali kope na nga ya ndako esimbi te mpo na nga naza mwa problème na banke nga aloba verité nga na mongo motu te internet alesaka nga nasomba fufu na nga moko kwanga na nga moko soso na nga moko naye kosala na compte ya mwana ebeti esali bien bon enfin ekotaki esimbi tosombi ndako l'état va répondre biso omoni kaka ezala kokotisi dossier nde ezalaka il faut attendre 3 mois il faut notaire il faut boye na boye tocontinue na bango nayebisi ngabi nga na olongwa il faut nasombi tokotisi dossier moko kosomba ndako so esimbi na olongwa il y a pas de problème avant de déménager quand même au prévenir nga nabi mama na oyebisa mais dossier na nga akafuti loba ofutanga te naomona yango mystique donc nde ezali awa bale 5 wana esimba te ifo nakoma ofuta ata bale 15 tikela nga temps boye na boye tout ça non nga nafutaka crédit na nga le 5 nga nayebisi mama okofuta le 15 esa eloko te to na poto kochange jour ya prélèvement esa eloko te vomi ko tochange ke osalaka baperte wana ya nini tobanda histoire na nga na ye yango wana nake Kinshasa bale 5 eleki bale 10 eleki tokomi so bale 11 le 12 boye nake Lubumbashi makambo na nga bacope na nga namona kaka boye tokangi foto na grande sere na nga Elodie Belika
que je salue, ma grande sœur que j'aime beaucoup. Oh, bakomela ye na Facebook. Oh, wana leki na yo, yeba ki aza na nyonga ndako. Afutaka le 5, tokomi so ba le 15 sur le combien na afuti ndako te. Oh, bakomi na Facebook, na YouTube. Na ba commentaire na YouTube bakomi. Réalisateur nanga benginga, petit nanga do benginga etinga. Obi ke na YouTube bakomi boye ofuta ndako te ka ko voyager. Ngana voyager te pona ndako no oyo osala ba travaux te. Ngana ko voyager te pona ndako no osala ba travaux te. Bandeko. To continuer. Alors, ne kozonga na benga ye na pesi mbonga bi. Ngana yebisa ki le 15 parce que na yebi nde masolo na ngi tambola ba ofuta la carte te ka feza le 5. Mais ngati lelo to ke 2 ans ba ofuta ngate. Mais je te paye le loyer. Moi, je payais mon loyer. Mais 1000 euros. Yo ko futa. Yo na ndako nono futa combien? Yo penda bo couple boko futa 1000 euros. Ba couple belé a boko futa. Na poto oyo. Mais vous félicitez nga. Ko singara merci avant de pour ça ben mission par pambo bo sali boka singa na oliate na voyage. Tout bon moni ki après mission na ki su mbandaka. Na sali su bado na kanda. Pour la examiner qui n'a voyagé une équipe n'a pas voyagé na 4 personnes ba moko na fouté bon billet logement pour la examiner qui bon ils na boinde na boko futa yo na boyi donc c'est pas la peine pour ça émission na bi na boyi na futa té. OK, to continuer bandeko na zongi na ebisi ono ezanga te ezaleki na ngamde mutu akomai na YouTube ezaleki na ngamde abengaki bango boye na boye abengaki sere na yo boye na boye afuti moi eyo eleki su asalinga suku wana abengi mama leki na bango na Kinshasa. Oh moni fi wana na moni ke apibia ba photo na Nadine Mala wana mingi tout ça boye na boye etombeki Nadine Mala bazaba kamba ba ami pena mama leki na ya bengi mama leki na et mama leki na bengi Nadine. What soto okende na epsi de 15 ya zo boya ga de 15 wana. Bandeko abengi Nadine Mala. Oh non, bengi za wana makamba ndako afuti no to komi so de kande no explique no histoire. Nadine abenga aya. Nde nini tala boy nga na bando expliquer histoire bien eza nde bongo ayebisi mama leki na bango abiko atanga na conférence mama leki na bango agangela ye. Moi je suis to yebani. Nabi famille nous doit dans le quartier. Elle n'était pas obligée d'aller sur le net. Elle était influencée. Baloba, ni tout ça. Na bateau, tout ça, na bango guerre politique. Guerre politique, ils ont bien aimé. Tout est la guerre politique. Mais on peut voir ça na pouvoir, mais tu sais, on a qu'à pouvoir. Toi, va bien aimé. Na ini gamu tutenga. Na mutema munene, na mutema malamu. Bole mbabino nga. Ava kumati. Boyo kano likambo avant bosala ma émission. Alors mama leki na gangeli na yebisi pe oncle na Sahel. Sahel abenga no ozo sala boye poni komo ma internet bono moi na lingi na voyager te na mela champagne te na sa de côté anniversaire il faut loba il faut futana no avant ça ngado na vivre te pona yo. Odi combien de personnes na poto oyo baza ba nyonganda ba nyongamba to ba 2 ans ba 3 ans même ba mikondi mususu oyo ke lelo pe bakomi ba mikondi mais bazali na ba problème anda ba honorable ba conseiller. Oui, combien de personnes à poto oyo donc so ozunda wa congolais komi memi ngambo entre temps ba osa ba travaux na keka nde na voyage na sima pa abetanga droit ya fin ya suka na moni bana batindinga o lettre moko nani o contrôleur akafa ngai o contrôler waka ba ofutanga te mais na ofuta ina retard na comment ofuta na les 5 te na ofuta na retard en attendant pe nazobisa mwa mbongo ba osala travaux place biso tozokota na kombo ya mwana bandeko nazongi mbango naki okende na kafe nabengi bango vous pouvez passer demain madame nakoma kuna boye naoyebisa bino oyo naoyebisa bino histoire vrai nakoti boye contrôleur wana benga maman général ça va vous venez de Katanga Kolwezi ou bien j'étais toujours à Lubumbashi maman babenga bongo
Oh, ngati mama général, oui, mama général. Banda koyebisanga makambo. Banda kolakisanga ba photo, alakisinga ba photo, ba capture ya ba photo, eza na numéro ya Lise. Alakisinga ba photo. Alakisinga ba photo na kanga na ba mbila nanga, moi c'est général. Na ba mbila, alakisinga ba photo, alakisinga ba photo, na ba tonsu to kanga ka ba photo par hasard, oyebi ka toke moi fête mo to kangi photo, to akuna ba relation te kande ezala. Balakisanga ba photo. Maniema, et pas gouverneur Idrissa. Non, que tu contrôles mon nez la zoe sanga bongo. Ba yebisinga makambo. Vasco to uto sombandako na kombo mwana ozimbongo wapi ya port. Ndenge za wana. Po makambo na mutaiba ite sakaye. Ozwa kindako. Opesa kimba moko 6 mois. Ozwa kimbongo wapi. Madame yo liela ka kaf, oza femme celte. Propriétaire non habillé, tu es marié avec un général. Bona mundela beaucoup à cause de mission de tout ça. Mundé soit lobby vérité. Je vous dis. Na ça en émission na bengai. Oui, mais na bengai. Ati no même audio. Na bi makamu no salinga. Ka pour na ebishi ozela ka na futu na retard pété dans le mois. Tout ça au cours ya mois. Il faut funda na ka fo baby sa makambu nanga. Wa na mona ko peut-être aider à se défendre, bien sûr, à se défendre. Il y a des changements et ça. Na lobeli. Na mon arabe traité dossier 2 semaines, ben vous tenez dans la lettre. Babi, vous avez sous na numéro à café, on te considère comme tu habites à Kinshasa. On va dans le Congo, on va dans Awate. Donc yo liembo on a biso ya kaf mbuna na mbula. Au foot à biso bando banda au voyager parce que le propriétaire n'a le bien à biso moto d'accès que ba papier boy na boy tu nous dois pour les canaux à tribunal parce que oublié biso bon ça fait 3 ans ba foot à matin na caf 2 ans et demi 3 ans donc depuis quand Nazar ba foot à matin j'ai des documents oh tu as attendé à Tinti message na télé faut bon mon a bien fait les documents là au pessinga na caf bon moi na mta funda kinga naza na droite babina futa bango naza ba document caf so bon mon a te waza intéressé na tindeli bino na futa soki ba 47000 musu 47000 musu ya bana soki 37000 et 37 $3700 euros pardon boti ba dollar oyo ekota ngo 47000 donc naza ba document ya CAF oyo naza so na numéro ya CAF te parce que moi nana motema moto bandeko ata ennemi na yo olinga te abebisela dossier nga ata ennemi na nga na olinga te ke abebisela nga dossier place na vanda Kinshasa ekosimba te après eza Afrique te na ozonga kaka awa obebisa dossier na nga bana na nga bafuta bango presque 400 euros eza mbongo ebele 400 euros eza basalaire mosusu ya mi-temps ya bato awa bana nga bafutaka bango te à cause de toi nga mo banda ofutanga na bana nga banda ozala ba 1200 na mois na ba RSA na nga bafutaka nga te mpona yo pourquoi okoki kosala nga boye po kaka na retard il y a même pas 1 mois retard ofuti nanga obebisi na nga makambo na nga na CAF ti lelo na ifo naleka na batribunal olakisa bafoto ya bapersonnalité ebele azalaka na nani azalaka na ye azalaka na ye estce nga nazwaka ndako napesaka fiche de paye ana okende na bino na ndenge ya koloba te na okende na bino na ndenge mpenza ya tribunal tu sais que je t'avais porté plainte et puis nazongi lisusu na bavideo so nakeno na porté plainte nga na mwana poto ya ntongo tokengana na ndenge ya mindele na ndenge ya plainte mitema mabe na bino esimba te nga naza ya nzambe aya nzambe moi je pense que mingi baza wana ata kokabela motu 500 bakabaka te nga akaba ba 500 so na mbongo nakaba ba 500 nafutelaka mpe bato ndako ndo omoni nga nafutelaka mpe bato mosusu ndako nafuti ntango boyosala baémission na bino nga ezalaki na Lubumbashi nayaki na vie nanga moko azala na paris aye na bachinois moko boto osinye bacontrat nga akendaki ni loisir te ah oui nakendaka loisir te mpo avion koyokoya bana ngai fo batikala kameme eloko ok me nakokufa mpe na avion te
botika mitema mabe. Babebisi na mutu l'état te. L'état est très important. Naza na droit ya ba mbongo wana, mais tu m'as détruit. Et puis oyebi yango pe puis tu oses. Kokende tina ba internet ko sala émission. Tu crois que ngana imbo lobate? Ngana des fois ota kufi ba lembongo na e akolobate. Non, moi je suis là, je suis encore vivant. Donc je sais me défendre. Na lobi boy, o abenga ngana o expliquer, o abenga ngana expliquer yango wana, nengina c'est la vie na sabino. Qui na futi te parce que abebisi na kaf. Bosko ba ofutanga na kaf te. Na futunde. Parce que na femme seule. Na futunde. Au moins na te ki yo mto sa buzoba. Et puis on continue au sa ba vidéo, on a to matisanga ba nerf. Donc yo mto ozana ndi yo mto pété. Ponga na vanda wati nde to longa bientôt na keme na garder ka clé na yo. Si to lika no ba tribunal. Et puis pour nala kisoki biso no soto yebi ba biso no sopeto ko sala pe muninga mabe. Nzambe na ngaka ndinga tika ngai te Daniel. Ah nzambe makambo to alu ndinga tika ngai te. Kaka ndenge na zongi bandeko. Koko na fenêtre. Ngabi o bananya. Obi plainte na portail bino. Mwana nga, bana nga ata basali ba o azu problème na butu. Azu problème na moi. Azu problème ni ezabino. Oui, makambo nyonso bolobaki nakenda na tia na clé. Mala muta bi internet. Mwana na yuma. Na muta internet ko wasate muta lobaka teke. Oui, nde boloba na ba bêtises wanga pe na e bolobango. Parce que toza mokili. Donc na e bolobango pe. Mais tellement respect. Ya bato na mobali na ngana bina. Je n'ai pas le temps. Mais tu n'as pas de santé quoi. Ba betelinga porte. Mokolo ndako azaki avant. Asara demande moko. Il y a clé, comment dirais-je, il y a télécommande, il y a voiture. Et bien, la propriétaire, ou avant, ou à te qu'il a on d'accord, il y a quand il y a venda. Oh, ni, oh non, un gars dans zaki à liboso, madame bonjour et tout, ah, ben doit expliquer. Un gars dit ah bon, dans zaki ah oui, ouais, mais pourtant na ibisa ki ba on ba louer si ndako, ndako ezaki, tu m'entends ça, ba karaoké, ezaki neti bar et tout, et puis il y avait trop de problèmes et tout, tout. Na 2000 ayibisenga na papier ngo kuteza na komaki na 2017 ezikaka ezala na problème mo boye ezikaka 2007 papier ngo na komaki era oyebisanga makambo nde bokenda ngo na ndenge bakoya bakongole ngana okenda ngo na ndenge mindele papier ngo ezalaka badocument eleki awa donc ngana tofuta mbongo bato mbongo atatu ebele bongo mpona nini so nazwa na ndako epa mondele me ndenge nasuka boye te kaka epa congolais le 19 janvier 2017 le 19 janvier 2007 ndako esikaka yango omona eza baproblème même na likolo omona bamolili même na cave et tout il y avait des problèmes après batekeli bino c'est nouveau ça va travailler vous savez pas non normalement il n'y a pas de souci c'est propre et tout mais vous avez le droit de vendre parce que ils aboyent et puis bino boye bien et puis même toi ya qui a yebi ça bino plombier ça un numéro na nga mon neveu moi na grande sœur na propose avocat na baron na Paris donc yem to la na makambo to ke na ndenge mindele pour l'examiner tenter na internet bokasinga na oliate na voyager te non ça te 3 ans yango presque 3 ans ba futanga te mais je voyage nazoka $1 te parce que na boye koloba makambo po ba komba ba te beleza na kati mais je suis obligé na loba mais na voyageaka na tambolaka na kina banini na futanga ndako na kopesa bino numéro ya mokolo ndako na panda na appartement kuna oyebisa bino ke Dani afutanga ndako ke le 10 mais il y a déjà le 2 azopesa bon siko place na bana nga bavandi makila na nge vandi mama na nga azali cousin na nga edimo azali na futa te wana il faut uzala ndoki et puis na pekisaki nga abi so bayebi so na cave yebisaki na futaka te pour ba comprendre que je suis femme seule donc na mbongo te je suis dans la merde. Madame akenda kuna loba vérité non elle m'avait donné ça elle paye de quittance de loyer après ça bon ba quittance de loyer nyonso wandoki
o ba conseiller yo s'occuper papa na yo s'occuper bandeko no po bandeko no musu to soba po to yebani to bana quartier ok non na internet te nga siko lo na sala propriétaire no na zui numéro ne o azaki avant o atekela bino ndako na zui numéro na ye comprendre na zui numéro na ya téléphone neti yo bebiseli nga ndenge na nga naloba te ndenge obebiseli nga dossier na nga naza numéro kafa location familiale ezali mpona bandeko baza na bamboka mosusu eza leta na biso place bafutaka biso so oza femme sele bafutaka mpe bana place yaki ofundanga tala bafoto babimiseli nga na contrôle tala bafoto mwa mwasi afutika ata bosali so émission na oloba te tokenda bino na ndenge nini nga sikoyo eloko na osala parce que bomona bato kaka bayuma bomona bato bayuma bokosala émission menga na okenda bino na ndenge ya justice propriétaire na yo propriétaire avant mokolo ndako ya avant bobengisa ye avocat na nga obenga ye tolandela siko obi ndako no osombaki nga mwana nga asombi ndako correct oyo tookende omona ngo bijou ya kala neti yo te tomise me ya yo mama nobenga propriétaire oyo atekelaki yo ndako nobenga agence oyo etekelaki yo ndako po il faut tokende bongo moto aolakisa motakala yo mpe elakisa yo motaka parce que yo ozalaki moto omemaka na internet te mpo toyebani bafamille nga na bandeko no tovanda quartier moko yo ozali mwa moke nayebaki yo te apres nga naye kokende poto ok bosenga pardon parce que oza na niongo moto atekela oyo bosalaki dossier ya ndako mpo ozwa ndako na osisa niongo na ye te oyebi oza na 5000 na ye atikala jamais kosalela ba émission mais moi je sais agence oyo eteka mokolo ndako banque donc na bino ntina suka fiche de paye no tu es marié non oza marié te pourquoi osombi ndako yo moko oza censé osomba ndako ta mobali na yo mais osomba ndako yo moko parce que bino bookenda bato na désordre nga na okendo na mama na désordre mobali na ngai abi te etika nzambe akofuta bango mais ere nyonso tutakaka nzambe te motu so parce que obominga eza neti obominga na poto badroit na nga na kozwa esu te mpona yo mama mpona 1 mois ndeko mwasi poko kosala nga boye yo moto omemanga na poto epuis boyoba azonga ngai oyo naza na poto kasi boya awa je suis en France boya bozela nga nakende apres bosala émission je suis là nazalaka ta France boya awa mama na wana baplainte ebele opesa identité nango opesa adresse nango oso motu moko aka na nga asalanga mabe nobominga tu m'as mis dans la merde yango ki français yango bolobaka kaka boyo je suis en France eto bafrançais milai boye badroit te ki opesa identité ya motu parce que so nazwi problème c'est toi motu moko akanaka ninga biso tozana biso bato ya pouvoir tozana bato balingaka biso te bacombattant et tout tu m'as livré olivre nga si j'ai un problème c'est toi nakende oporte plainte makambo nalobaki yango wana na explike bango boye donc bana nga bazwa problème eza bino nga nazwa problème eza na tout na bino na baplainte ebele on va vous appeler vous inquiétez pas toi avec ton gars baobenga bino po bino nde boya bantete bato basele bino bémission bazongi bandako baolia bafufu balali balamuki bana mibali na bango mais toi tu vas galérer je te dis tu vas galérer nana nyongo même pas ya 10 mois c'est 6 mois parce que oza mbongo nanga 6 mois na mobaye nopesa o te tant que oarrange makambo nanga kafi te ya motema mabe te mais nabi olakisi ngaki motema mabe na vandi mais osez soki osalelanga émission mais franchement yo kasi mama nanga na papa nanga baa na internet qu'est-ce que j'en ai à foutre bato baotalango tu crois que so osali boye après na bangi na futi yo mais non ere osala boye epesanga baelema nde epesanga baelema mpo nga na yo apepa na ndako na ofunda yo sikoyo na porte baplainte na ofunda yo obiki na ofunda mutu na ndenge bozomba ye ndako na kope na ofunda donc na bato baza bainosa baokota nolakisa bino ke internet eza rien justice nde eleki ti lelo naza na lettre te otindelanga lettre te wisi atindeli nga te eloko eza te mais porte nga plainte pourquoi oleka na internet porte nga plainte donc eloko na oyebisa yo mademoiselle soki madame po bala oza yo mona contrat
mokolo ndako nakomi na contact na ye avocat nanga obengai bakokende ntina agence ok kasi bosombaki bafiche de paye na yo baocontrôle parce que tokenda ngo bongo nde momona bato bazoba baocontrôle bafiche de paye na yo moto atekelaki yo oyo asalelaki yo bafiche de paye na bomona kenda baconseiller bato mosusu bokangisa oyo balekisa badossier na bino bomona teke nga na ozalaka nga mongaka ezala kaka balobaka un jour koso tolongwe tiloki na batribunal mpona bato otambolaka na clé no nake kishasa naza na clé no nake boma na na clé nao nake lubumbashi na na clé nao mais tolongwa oya peut-être pas voisin ba biso bazara sous te mais na simbi clé non je crois que moi j'ai pas d'argent pour te payer eh ben tu te trompes tu te trompes ma belle donc na bando tambola na onanko ok et puis bato abibenga benga so bomoni ba émission bo benga ngati nga na tante bo benga ngati bo gérer bino moko ce n'est pas la peine botinda yango émission parce que ngape na tala internet eza te mutu ana bacope na ye bovandi na mapoto na malili botindelaka bato ba émission non je ne vais pas donc bogéra ngo na ndenge na bino bobenga nga te mpo na bozoba ok bobenga nga te madanie boye na boye na boyi so bomoni bogéré naoloba mpe na famille nanga na moto akoyebana je suis désolé ebanda ozalaka ya bongo ezalaka bongo soki oyebani eza mikondi kutu faci kutu bazofinga ye bonga bongo nga donc nga naokomi so ntina suka bafiche de paye no baoverifie osombaki ndako bosala makambo oyeba baconséquence te ovandi oka na internet osala bango nyonso plainte bosala makambo oyeba baconséquence te bato ya bato oyo oyoutilize baotikala bavandi te mais yo nde et puis tu n'as pas honte okokotisa mama na nga na kati okokotisa mama na nga na kati oyo oyebi ye okokotisa na kati akweyaki mpo na yo nga mpe nakweya parce que bongo obongisa baeskalier eglisaka ti lelo bosala te nazalaki oblige nga mona ozoba tapi nasuba batapi nabongisa parce que bosala te nyonso wana eza na kati ya dossier batravaux eza na kati ya dossier mama donc no mosika bafiche de paye wana ezalaka ya solo prix monta oyo bafutaka osoi disons bando kosala eza ya solo moto atekelaki yo moto asalelaki yo bafiche de paye na banke oyo balekisaki kope wana ekende ntina suka ok ekende ntina suka donc mbongo nga na nga nafuta yo na nango te parce que obebisi nanga makambo donc naofuta te mais mwa ndambo nazwaka naofuta neve na ngai avocat tolandela ati na z dossier ya ndako na yo donc obanda olala mpenza ko olali mpenza obi bato mosusu basalaka bango mabe na vie te banégociaka nasalaki yo nini mpo fundanga na kafe emo ya pamba mama meme ozalaki na mbongo te basolaka bato ebele baza na baninga ndako na mboka oyo basolaka bandeko no bapekisi yo toyebani mais olingi osala nga mabe obebisi nga dossier nanga kafe batie nga rouge naza su na numéro d'allocation te yo tomemanga na poto toyebi famille no bamemanga na poto te naya na poto na mbongo ya papa na ngai bokomi mpe ya son âme navandi mbula na poto 27 ans na kati ya poto oyo kobebisela nga dossier bafutaka ngai mais lelo na dossier na ngai ebebi mpona kovanda na ndako ya congolais obebisi nga dossier nanga olingi osalir nga nzambe alimbisa yo mais modele okie nango nga kokoya mpe nalakisi yo 10 000 nopesa mpe te oya mpe nalakisi yo parce que bato makambo mosusu bapekisa kolakisa banini mama je l'ai bien odi bozoloba bosala émission enga nasombi mwana nga voiture asika mwana bofinga ye wana azikaki azalaki minere okotisaka bafamille ya bato mais akoma ne bien ti akoma bien ata na cicatrice moko te omoni donc naza na bamikanda ndako nga nakenda kini loisir te na mongo donc nakenda koluka vidire natika bana nanga mpona luka maye nasombi mwana nga voiture ya mombamba ya sika so boye tchacha na fungoli omoni aotozwa permis 19 ans oui nasombeli voiture donc naosepelisa bana nga bavoyage nasala ok donc mbongo wana nakongo ofuta yo mais naboko ofuta yo naboyi naoki dubai
kosomba voiture natindi yango so na kini ndenge na opesi te yo siko mpe na okodisa bino nyonso na bato batindaki yo osala makambo en plus ovanda notoki so epa bakombate bato balingaka nga te osali mabe mama okende ote epa bato mosusu yo mpe lisusu oki epa bato balingaka nga te oyo towana bango na guerre na politike nga naolia naosika na ovoyage nayebi soki 3 ans bafuta nga te na caf naza na salaire moko te parce que odétruire nga olakisa bafoto azalaka na mama mokonzi azalaka na boye eloko osu esalanga grave naocomprendre te pourquoi so bozosala bafoto bosali bapublication enfin vous avez fait des vidéos à la fin botie bafoto ya bato bapersonnalité ya bato pourquoi bavandaka na nga te tozaka barelation te bavandaka na nga te j'ai des relations mais bavandaka na nga te pourquoi botia bango liboso mpo bobebiseli nga na poto bolingo obebisela nga mpe na kini bon tala dani makambo azosala alinga salire yo yango nalinga napesa explication bato bayeba epuis tobandoki na nga na bino eza su na internet tokóma na TF1 ok tokóma mpena na TF1 bolakisa biso na TF1 toleka mpena parce que dossier oyo bino nde bokangama nga bayebisanga futa malei malembi mais bino nde bokangama bino nyonso wana bosala badossier ya fond parce que bobebisi makambo na nga nga mpe na odétruire bino so navandaki na ngai Marlène aza wana ayebi na bia nzambe na nga oyoka nzambe na nga likolo nasambelaka wapesa nga bomo wapesa nga souffle wapesa nga mbomo wapesa nga courage natambola nga na combattante katisa mai na okatisa couragiste nde omoni nga epuis natambolaka pamba te natambola na bit so moi nga nakepa eseke mbongo eza so nga nakepa eseke bolingo eza natambola na mbongo na bolingo ok nayebisi Marlène aza wana nzambe azoyoka na bia napesaka mwana mbongo ata asalinga mabe nzambe nango na oloba napesika ata todeménage asalinga mabe eza na motu na ye namonaka première émission oyo osalaka na garçon na Martin Fayulu candidat malere olukaka bato mo toza na bango baguerre oye kosala oyo explication yokosinga na je suis vivante je sais parler nayebi oloba nde naza epuis na makasi nayebi oloba mpe na makasi na matata nde nazalaka mais eza bamakambo mosusu ovandi kaka je pardonne naotala bayebisanga toujours na baprophète na bapaster nanga kolanda te parce que yo oza moto étoile oza toujours combattu ndenge eza awa nana etumbu nzambe apesanga donc na bando ozalaka combattu esili te parce que ebando ozalaka wana dossier oyo bosali esila parce que tokokende yango ntina TF1 mbemba mosusu ebima kaka ata ebimi na tele te ebima kaka nde tovandaka donc vi nanga eza bongo nana shwa te nayebi ke na bando ozalaka toujours na baproblème na miyebi alors les amis je vous aime 2022 oyo moto alingi olinga ya boyo boya ye kozala na baproblème na bakongolais eza mabe kofutela na ndako ya bakongolais eza malamu te bamema bato mosika yokasi so bosala émission boye esalanga de naoke fete lobi nakolia na meli champagne nanga nazwi voiture nanga nazongi kitoko semaine oyo ekoya nake Dubai omonanga na kati ya Dubai nake osala masolo oyo emona mpo na osala ifo bato bamonaka masolo nange emonana miso ya bato nga nake boye bato na ngai fondation na ngai des personnes oyo baza na passeport ale balandi nga ok balandi nga natindeli bango babillet balandi eloko ya nzambe babongisa yango te alors lelo natendaki tosolola na expliquer situation basongisongi boyoka bato oyo babayoki bamaneport kwa ifo boyoka boyeba makambo nde eza okendele donc ngai na décide nayebiki bato babenganga dani oza motema malamu me mobali nanga mama général laisse tomber nzambe afuta bango laisse tomber napesi explication mais nga mpe naolakisa bino kinga nayebi justice mbongo nanga naopesa nive nanga avocat parce que c'est son travail naopesi mbongo asala tokenga na bino mosika tokende mpena na ofunda bino nyonso groupe na bino bopesaka bantu bato mpo ya biso tosombi na nzela ya tout droit bino nyonso bosala bakope ya ndako donc obebiseli bato bakope na bango obebiseli bato bamisala na bango mpasi bolandela bango nyonso ok natiki bino bizu baye